Mbote, mbote, mbote bandeko, mbote bandeko na ngai. Ya solo bongo penza lelo toye lisusu. Lelo tokotangela bino bongo penza les saboteurs de l'authenticité. Les saboteurs de l'authenticité ndenge bomoni ya solo bongo penza ekomami bongo na munoko ya bapaya. Oyo etalisamaki bongo penza mingi na bato ya bwanya na bato ya mayele kasi bayebaka kososola te. Oyo tobengi bongo ba illettré culturel. Azali moto atangi kelasi mingi koti bongo penza na kelasi oyo ya likolo kasi azali bongo kososola te boyebi bwaye ya bokoko bwaye ezali bongo nini. Yango lelo toye kotanga ezali bongo ekomami na monoko ya lopoto kasi ya solo tokomeka kolimbola na monoko ya lingala po ete tokabola maye na bayi mboka nyonso matondo mingi na yango bongo esengeli na ngai namilakisa epa na bino. Ngai kombo na ngai bongo Sikoti Mayuma Tembo dia Mwanda. Mama na ngai azwami bongo na luvila ya Bwende. Tata na ngai azwami bongo na luvila ya Kindamba. Yango ngai nazali bongo Bwende Kindamba. Mono nkumbwame Zikoti Mayuma Tembo dia Mwanda. Gudiame Fwilu muluvila na Bwende. Sidiame Fwilu muluvila lwa Kindamba. Idina mono imwe Bwende Kindamba. Pona bayo bayebiki luvila elakisi nini na monoko na biso ya Kikongo. Luvila elakisi bongo etuka. Donc etuka na yo na bato bayebi lingala etuka na monoko ya français clan. Ngai etuka na ngai ezali bongo Bwende na nzela ya mama na ngai na nzela tata na ngai nazali bongo Kindamba. Yango nga nazali Bwende Kindamba wana etuka na ngai. Solo bongo tokotanga introduction donc mpoto solo na Kikongo to tanga tolata mwa maneti mpona kokoso na makomi ezala te totanga bongo ndenge elongo bani. Le Japon était en retard technologique sur l'Occident. Lorsque les dirigeants éclairés du Japon décidèrent de rattraper ce retard, en vrai connaisseurs, ils ne commirent pas la grave erreur d'abandonner leur langue, leurs ancêtres, leur culture, leurs génies locaux, leurs dieux, donc leur religion ancestrale. Donc, il y a solo bongo penza na mboka ya Japon. Tango bango bazalaki bongo penza na molongo moko te na bayimboka ya Europe na technologie na bango. Donc bongo biso tobengi bongo na mazayu na connaissance na boyebi na yango bango po ya solo bongo penza batombola boyebi na bango esengelaki na bango te basala mbeba ya kobwaka mbeba penza ya monene ya kobwaka minoko na bango bokoko na bango na boyebi na bango donc culture na bango na ba génie na bango donc ba génie oyo biso tobengi na Kikongo donc ba ange superviseur babwakaki bango te. Les dieux donc ba valeur na bango donc ndenge tolobaka nzambe aza kaka moko kasi aza na bokabwani na ye ebele songolo pakala. Donc ntango tokomona nzambe na ndenge na ye na poso na ye ya mayele donc tobengi ya science aza mpe na ezaleli wana. Ntango tokomona ezaleli na ye na makambo mosusu donc aza mpe na ezaleli ebele bongo na bongo bango babosanaki bonzambe na bango wana te po totya lokola ndakisa nzambe ya mai donc génie donc nzambe na mayele na ye ndenge asala mai eza donc les dieux yango totie na pluriel leur dieu. Donc
na bokasi na ye ya bolingo oyo ye aza na bolingo na ye na mutu ezali pe attribut na ye donc na bokasi na ye oyo ye akeli bongo asali nzete obwaka na se ebota ezali pe bokasi na ye donc nyonso tu wana eza donc badie ya mike mike wana donc leur dieu mais nzambe azali kaka moko donc les religions donc emoneli na bango ya mokili les religions ancestrales ya mokili na ndenge ya bokoko na bango babwakaki yango te. Et voyez ce que le Japon est vite devenu sur le plan technique et civilisation. Na yango na bongo tokomona ndenge Japon lelo ekomi donc na matali technique donc boyebi na bango na ndenge basali biso ba machine tozosola na biso boye lelo biso na bino donc ezali côté technique na bango et civilisation na bango ndenge bakolisi bongo et civilisation na bango boyebi na bango na donc na ezaleli na bango na bokoko na bango nde bakundoli baye na emoneli ya sika donc il y a civilisation na bango. Et le Japon se présente aujourd'hui comme le modèle d'un pays qui a réussi à marier harmonieusement la haute technologie moderne avec la tradition ancestrale du monde jaune, du monde jaune. Donc tout le monde bongo Japon ndenge sele bongo a policy bokoko na ye na emoneli ya sika ndenge biso na kongo tolobaka mambo mantama bueno no yampa. Donc makambo ya kala aye kotia yango na monde ya sika ntango bayekoli bongo boyebi ya occident ndenge aye na makambo mosusu ya teknologie asili bongo kobwaka bokoko na ye te asangisi boyebi na ye na bokoko na ye esika moko mpona komona mokili ya sika ndenge ezotongama. En 34 ans d'années d'indépendance, les dirigeants politiques africains ont commis la grave erreur d'abandonner sa langue. Donc, dans 34 ans, il y a indépendance. Donc, quand il y a l'économie de l'autre, l'économie de l'année 90, le Congolais makanda l'année moins semi, a commencé bongo mukanda oyo le saboteur de l'authenticité, donc na l'année 90, a commencé les lotés. Parce que bon, on a makambo mingi ezosala malelo, ezate kaka na kati ya makomi ya mukanda oyo. Donc, à l'obi bongo na 34 ans, il y a indépendance. Donc, na bamvula tukumisa tonamine to na lokoto ya biso ya Kikongo laandela kimbwanza kya Kongo mivu tu makuma tatu ya donc tonami bongo mvula tukumisa tonamine kobanda tozwa kimbwanza na biso donc dipanda na biso surtout bolingi. Les dirigeants politiques africains basali bambeba mingi penza ya kobwaka bongo minoko na bango. Son histoire lokola masako na bango donc oyo biso na Kikongo tobengi kikulu kieto ses ancêtres sa culture donc babwaki bokoko na bango na ezaleli na bango donc culture eza ezaleli donc ancêtre eza bokoko donc babwaki bakoko na biso kala na ezaleli na biso mingi tobwaki yango son dieu ancestral bonzambe na biso ya bakoko na biso ces génies locaux donc bagénie locaux oyo bazali na nzinga donc bagénie bazali bagénie ya mai bazali ozomona bagénie ya banzete bazali bagénie donc toloba bagénie ya zamba bazali bagénie ya mai bazali bagénie ya likolo ya mopepe donc bazali donc tobwaka bango totiaka bango sino esika oyo esengeli te. Locaux, sa religion négro-africaine authentique. Donc, on voit qu'il bongo, bonzambe na biso, donc, bokoko na biso, et moneli na biso ya makambo. Donc, na ndenge ya bonzambe, ya négro-africain, biso ba yingo, authentique, oh, ya solo, tosili bongo, là, on voit carrément. Bundu dia Congo est un puissant groupe culturel qui prône la réhabilitation culturelle de l'Afrique. Donc, Bundu dia Congo, eza bongo penza eloko moko ya makasi mpona kotombola donc ezali bongo lisanga moko ya makasi mpona kotombola penza ya solo bongo bokoko bwa biso bozaleli bwa biso culture na biso donc ezaleli na biso kiprone ezosenga bongo kozongisa yango penza na kiti na bongo na kiti nango ya bokonzi penza donc ezosenga penza ki Afrique ezonga na kiti nango bokonzi
etombola penza bokoko bwa bango etombola boyebi bwa bango. Donc yango wana ndakisa wana donc tokotaki bongo na ndakisa wana oyo ya Japon. Sikoyo tozokende sikoyo penza kokota na introduction, tokotanga introduction epi tokosuka wana po toyeba quand même nini mwana nsemi amemaki na mokili oyo ya biso bayindo. Le Bukongo, autrement dit la fondamentalisme Congo, est l'âme de l'authenticité et de juste relation entre différentes créatures du grand Congo de Mbumba. Donc, tout le monde a solo bongo Bukongo, donc Bukongo est englobé, mot Bukongo est englobé culture en général. Donc, boyebi na biso nyonso, donc Bukongo. Donc, tu Bukongo parce que awa, les ali bongo, les solo na monoko, ya Bakongo. Mais na kata Bakongo, toza bongo na ba noir nyonso mokili parce que Congo, il y a ba noir nyonso bazomi na mokili. Congo, ils ali donc Congo, ils ali peuple noir nyonso na mokili avec N en avant. Surtout le moli sikoyo, N wana, totikali na Congo. Donc koti sikoyo na culture sikoyo tata nzamba tia penza na bakongo po bango ba etombola sikoyo boyebi ya bato nyonso ya mokili oyo bazwami bongo na mabele ya bato moyindo. Donc toujours fondamentalisme donc ezali pena donc oyo eza na kati na biso na baracine na bavene na biso. Donc oyo euti pena na kati wana na lame wana ya authenticité. Donc, quatre pena ya authenticité na biso, oyo tata nzambe atela pena biso bato bayindo solo bongo penza boyebi. Donc, totangi awa créature du grand Congo de Mbumba. Donc, Congo de Mbumba, donc Mbumba eza univers. On va faire traduction, univers. Le Bukongo prend l'unité de la diversité et la diversité dans la complémentarité qui fait la richesse et la beauté de l'univers. Donc, bozomona awa, le Bukongo prône l'unité dans la diversité. Donc, azwi biso na lisanga moko, moni ne tatanza masala mokili na ye, atia biso ndenge tozami wana, atie ba mindele, atie bato mwindu, atie ba jaune, atie pe ba indien, atie pe donc bikolo na bikolo na ndenge wana atie bango sikoyo na esanga moko tobengi planète Terre. Mais na planète Terre wana sikoyo akaboli bato na banyama na ezali na bango na evandeli na bango na emondeli na bango ya makambo. Donc ndenge asala ye mindele apesa ye bango emondeli na bango ya makambo. Asali mpe biso bato mwindu na ndenge emondeli na biso makambo. Okoya komona mpe na kati ya bato mwindu wana toza na bikolo mpe baza na ndenge ya emondeli na bango ya makambo oyo tata nzambe atia kati na bango. Yango tobengi ti Antoine Bulunzinga. Donc l'unité dans la diversité. On a tout mis à ce qu'on donc l'unité dans la diversité et la diversité dans la complémentarisme. Donc on dit donc ce qui biso na biso to sana makambo na biso na ndenge na biso to ko baki samaka yango les alliés yango les sali beauté. Donc il y a mboka na biso neti biso neti na Congo on a yebi kaka nini Congo parce que mboka mingi bazana bango penza ne wana mingi te mais na neti tozana ba Cameroun pe bazana mwa ba distinction wana oya komona pe biso pe na Congo tozana mwa ba distinction mwa mingi ba Congo bazana ezali na bango donc Congo wa RDC donc tozana ba Congo o bazana ezali na bango toza pe na bangala bazana ezali na bango moni neti biso ba Congo toliaka neti tozana caractère moko ya kolia ndunda pondo madesu ya kolia mfumbwa tozomona bongo toya komona bongo baluba bazana caractère ya kolia pondu ya kolia mbwa ya kolia ntaba ya kolia soso wana basalaka ndenge wana donc babenga yango donc mutu wa mbuji donc ozomona mutu wa mbuji et puis bazana chibelebele donc eza ba diversité wana donc okena bangala malemba ozomona bango baliaka malemba balamba yango ndenge moko boye okepe
na bakatange baza na madesu na bango balambaka batie sukali. Donc ozomona oye mpe ntango mosusu epa batetela baza mpe na ndenge ya bango balambaka pondu ya kitoko. omoni biso mpe toliaka pondu, baluba mpe baliaka pondu mpe batetela balamba pondu baza makasi na kolamba pondu ndenge mosusu wana. Donc omoni bavaleur wana so toziango moko na moko tosangisi yango ezosala beauté. Beauté wana sikoyo yango wana sikoyo babengi sikoyo diversité wana yango wana mpe esangisa biso mpo tozala mpe makasi. Batetela baye na pondu na bango kitoko, bakatange baye na madesu na bango wana balambaka boye boye batia sukali. Ozomona bamanyanga mpe baye na pondu ya madesu na bango, bayombe baye na bitoto. Donc ozomona donc badiversité sikoyo yango wana bavaleur culturelle na biso. Donc tozopusa na bongo na lombango. Fabriquer les médicaments à base de plantes médicinales du monde négro-africain, c'est appliquer la philosophie du fondamentalisme Congo dans les domaines des pharmaceutiques. Donc ça la bongo ya solo penza bakisi na banzete o ya biso moko. Donc ezali penza bongo ya solo ko lisa penza bo biso. Donc philosophie na biso e moneli na biso ya makambu na ndenge penza ya bokoko ba biso domaine o etali bongo ya bokono ya kosala bongo bakisi mpona kobikisa bongo penza nzoto na biso ya mosuni. Mettre sur pied l'architecture adaptée au climat de notre pays, c'est appliquer la philosophie fondamentalisme Congo dans les domaines du bâtiment et des travaux publics. Ya solo bongo pena tokomona penza bato sikoyo mingi okomona bato bazosalela biso bandako préfabriqué ndenge tozoyoka lelo mpe ezoningisa mboka kuna tozomona basala biso bandako préfabriqué. Bandako préfabriqué wana mindele basali yango ndenge nini na emoneli na bango ntango mosusu ya mboka oyo ya poto. Kasi biso mpe normalement esengeli na biso to bato na biso oyo ya mayele oyo ya bwanya bayekola bongo mpenza mabele na biso, bayekola ndenge nini moi ebetaka biso, ndenge nini elanga mpe eyaka, bakalkule babiloko wana nyonso mpo banda kosala ndako sikoyo na emoneli ya biso. Ozomona omona bongo soki okende na bamboka omona basalaka ndako na bapotopoto biso obengaka mbumba, donc argile wumba, donc bazowumba yango bazomalaxe yango kowumbela bisi komalaxe yango omonaka babengaka bawumbu. Ce sont des travailleurs bango bazosala poterie, donc yango babengaka bango bawumbu. Donc c'est des travailleurs wumbu na bisasa ya bisi travailleurs. Donc ntango tobengaka bawumbu eza kofinga te, ce sont des travailleurs bato bazali komalaxe kozwa argile kolamba yango epi kopesa yango valeur, soit kosala yango statut, soit kotongela yango ndako. Donc omoni bango bayebaka kotonga ndako ya biso na argile wana. Mais sikoyo tokoma kotonga ndako ndenge mosusu omona mpe ntango mosusu ezosimba te na klima na biso okokoma na butu boye boyi makasi molunge ozotoka mpo bazosalela biso na mayele ya mindele oyo bayelaki biso, bazosala na mayele oyo ya biso bakoko na biso bayebaka kosala bongo ndako te. Mettre sur pied un programme alimentaire qui nous amène à se nourrir rien qu'avec nos produits locaux, c'est appliquer la philosophie fondamentalisme Congo dans les domaines alimentaires. Donc ndenge moko penza solo bongo biloko kolia voto liaka penza na régime alimentaire oyo ya biso baafricain. Moni biso bamindele balulaka biso mingi mpo toliaka mbuma oyo ebimaka na ntango na yango, toliaka safu ntango ebimi, soki esili masango ebimi, soki esili nguba mai, soki esili nguba elanga ye nguba, soki esili moni bamange ebimi, soki esili malala. Donc toliaka pena malamu yango moni maladi oyo ezozwa biso te parce que toliaka eloko na ngonga na yango ntango ebimi. Kasi okomona lelo baindien batondisi ba fast food kuna esalaki nga mpasi na moni mutu pena awuti poto awa awuti pena mboka ya poto oyo ake pena na Afrique elalesa bana na ye biloko oyo ezobima saisonnièrement, non azolesa ye na biloko ba fast food ya baindien. Donc oyo ezobebisa kutu bato awa na poto bazokoma minene bamabundi et tout ça là. Donc mais ake kolesa bana na ye biloko oyo ewuti na mboka ya mipaya ya poto esurgelé pendant 6 mois 1 an. Donc tozoyeba kutu te bango balembi yango awa ezotekama te ale batindi yango kuna bino bozwi yango bozotya yango hamburger eboye na boye ya biloko moko ewumeli na nzela esali 1 mois demi mpo batiaka yango na babato oyo eyaka ya moins cher oyo eyaka babato wana esalaka ba 2 mois 3 mois na nzela. Donc conteneur ewumeli na nzela esouffrir biloko wana se ebebi na malili kuna ale bino bozwi yango bachauffele bino na mboka na biso mpe conditionnement ya malamu ezalaka te ya congélation parce que bakendaka
même pas qu'on mesurer thermomètre ezalaka te na kati ya bafrigo na bango wana batya po bayebaka température eza normal ou pas, ya ndunda ezalaka na combien, ya mbisi ezalaka na combien, ya nyama ezalaka na combien, batempérature wana bayebi yango te. Donc basala ATP te, ATP réussi que donc de production à la consommation lié wana so otali na Congo bato na biso balandelaka yango te ke eloko ekiti na port esali combien de temps, ekiti na port elongwe na port eke na mboka nini, eke na Lubumbashi, eke na Bandundu, eke na Équateur, esali combien de temps, biloko wana esengeli esala combien de temps depuis elongwaki na babukaki yango to babomaki nyama wana ti na kolia yango. Donc babenga yango na kikongo tracerie, donc ezalaki te, donc suivi wana elaki te, donc biso na kongo yango landela, donc landela production wana donc ezalaki te. omona bato bazokende kuna bazokende kolia yango nga nakebi liako baindia nakebi na fast food nakebi ya burger nakebi ya frit combien esali eyebani te. Donc yango wana ezobebisa mpe nzoto na biso ezobebisa baanticorps na biso baafricain. Mettre sur pied un culte où l'on ne parle que des ancêtres négo-africains, des génies, des dieux africains, où l'on donne aux membres une morale de vie tirée du patrimoine culturel négo-africain. C'est appliquer la philosophie du fondamentalisme Congo dans le domaine religieux. Ngokomona na ba kilt oyo tokendaka bibise nzambe, donc bazosambela banzambe na ndenge ya bapaya. Nzambe azaka moko toboyi te, kasi nzambe Jésus ayaki pour un espace culturel moko prédéfini, Mahomet pa ayaki na espace culturel moko prédéfini, Bouddha bango nyonso surtout bayaki na ba espace moko culturel prédéfini. Donc biso sikoyo mpe toza na espace culturel na biso prédéfini, donc fo tosambela nzambe na lolenge na biso. Kasi okomona bongo na bongo bato bazosambela bazobosana ke fa belela mpe bagenie na monoko na ye. Ozomona nzambe aza kaka moko, ni bagenie baluba baza na monoko babengaka bagenie na bango. Par exemple so bazobenga vide mukulu, donc aza mpena na contact mbala moko, donc aza mpena na oyo biso obengaka na bakongo nkala sani ya biza harmonie parfaite na bagenie na ye. po bango nde basala ye azala moluba. Ozomona mongala so azobengela azobelela sikoyo a Congo, donc azobelela mpe a Congo mongali, donc azobelela mpenza nzakombo na ye, donc aza na harmonie direct parce que nzambe moto asalaki ye mongala alobaka lingala sokolaka na ye monoko wana, apesa ye monoko wana mpo azala na contact na bonzambe na ye na oyo ye asala ye kazala mongala, donc aza na contact direct. Donc ntango azosenga eloko eza difficile soki mpena omipetoli na yo oza mpenza na bosolo na yo, eza difficile mpo bapimela yo biloko wana parce que oza na lignée ancestrale na yo. Donc bakoko na yo bapesa yo monoko batie yo na contact mpo yosambelaka na bango ozalaka na nzela na oyo biso obengaka nzela zombo, donc oza na lignée na yo oyo bakoko na yo batrasa mpo na yo, eza na makila eza mpe na spiritualité parce que makila c'est âme wana, donc tobengaka yango mwela, donc eza mpe spirituel. Donc ntango ozobelela ndenge wana ozosadresse directement na bagenie na yo. Donc moni sikoyo babungisa biso makambo wana tosengaka sikoyo bagenie na biso lisusu te, donc moye mpe tozwa bwania oyo esengeli mpona biso eza te. Le fondamentalisme doit être appliqué dans le domaine de notre vie nationale. Donc il faut tosalela yango ntango nyonso na bomoi na biso, neti nga mokongo so nalingi nasambela nasala boye tout mpo nakanisaka bagenie na ngai, donc na repense makambo na ngai nyonso okende selon ndenge nzambe atindilanga na mokili. Donc eza lokola oza na harmonie quoi, oza na harmonie, donc naza toujours na nzela zombo oyo tobengi na monoko ya poto la voie lactée, donc naza toujours epesamela ngai ndenge nzambe asalanga na mokili. Lorsque j'avais mis sur pied Bundu dia Congo, chargé de promouvoir l'Inzila Congo, le Mukongo dans la culture africaine, j'avais reçu plusieurs lettres de mépris, d'injures provenant des fanatiques chrétiens qui m'injuriaient et de me lancer des slogans tels que. Donc, tant ya bongo nazwaka nzela ya bongo ya kosala j'avais au Bundu dia Congo oyo ezali kopromouvoir Nzila Congo, donc Nzila Congo ezali nzela oyo ezomema yo na nzela lobiko. Le Bukongo, la culture Congo en général, donc le Bukongo,
azwaki bongo mpenza mikanda bongo mafinga mingi, donc tozosolola awa moto azokoma oyo ezali lonia congolais mwanda nsemi nde mavoyemba nkosi. Donc ye nde mutu bazali kofinga ndenge wana kobwakela ye baslogan, donc j'aime Jésus et Jésus n'est pas un négro africain, sans Jésus pas de salut, abat l'authenticité, vive la cravate, la culture négro-africaine est d'origine diabolique. Donc, il y a solo bongo pena bandeko wana bazali kofinga ye kobwakela ba slogan wana j'aime Jésus, tout ça papalala. Donc la cravate balingi balataka cravate azokanisa ke soki ozosambela nzambe na ndenge ya biso baafricain, donc esengeli epelisami na yo kolata cravate. Olingiseli bandeko ya solo bongo namela mai po ete nasokola nzela oyo mipepe ezobimisanga mpona koloba. Matondo ya solo bongo mpenza bazalaki bongo kobwakela ye babiloko wana ndenge na ndenge. Bandeko lolenge moko nasalaka mpe keba na bandeko na biso oyo basalaka bongo bimpa bya ntsaka bya sevisa, donc bato basalaka bongo bateatre mpona kosekisa biso, okomona ya solo bongo mpenza balingi lisusu kosalela minoko na biso te. Okomona bakomi bongo na bozoba mingi ya koyokaka soni ntango nyonso mpona kosalelaka bongo minoko na biso. Okomona bato mosusu basekisaka biso azoloba neti kombo, azoloba soki okende na makala oyoka mutu moko kuna lufuankenda, mais soki okende na Gombe oyoka mutu moko kuna Dieu merci. Esalaka nga mpasi bandeko mpina nasekaka bango mingi, namona bango bazoba mpenza catégorie numéro 0, parce que soki otali Dieu merci bafrançais biso tovandi na mboka oyo bafrançais bazala na kombo wana te Dieu merci. Dieu merci ewuti na oka na Kikongo to na minoko mosusu balobi. Donc Dieu merci elobi nini na Kikongo, elobi matondo kwa Nzambe. Sikoyo omoni tellement ke bandeko na biso babungaki mingi, tellement bazalaki kotya bango munduki na mutu opesaka mwana na yo kombo eza na connotation mindele. Bakombo na biso balobi bon lokola bino bolingi ndenge wana bazwi kaka, donc matondo kwa Nzambe wana babongoli yango na français po basepelisa mundele batie Dieu merci. Eza nonga matondo kwa Nzambe. Ozomona. Donc yango na namonaka bato wana ntango basalaka ndenge wana basekisaka nga mabe. Yango lelo na oyebisa mpenza bato ya ntsaka za sevisa oyo bapesaka biso babimpa wana ya kosekisa biso bakomedi wana tout ça bayokaka soni te mpona kosalela minoko na biso. Tozala komona bangalofare bazobeta mpena chiluba, ezosala nga plaisir a trop mpo ezosala ngai mpe naza mokongo me nayekola chiluba. Moni na koloba kaka ngalofare aza koloba nazotuna baninga na ngai elobi nini bazolimbola ngai mbala moko nazoyekola chiluba. Donc omoni ke biso ana poto tozanga na biso na posa te ke boloba na français po bala na biso bayoka. Non, tozala posa kutu bolobelaka biso mpenza minoko na biso po bala na biso bayekola. Po français baza nango posa te bayekola yango na classe. Donc automatiquement bala na biso français bana nango posa te, mais soki ozopetela bango lingala mpenza, Kikongo mpenza, ozomona chiluba mpenza, Kingwandi, Kimongo, ozomona Kisuku, Kinande, ozomona wana nde bana na biso bakozala éveillé. Ntango bakoya kuna na mboka bakozala dépaysé te, bakozala bapaya te, bakozala na contact direct na bandeko nango bazala na mboka. Donc minoko wana bafrançais toza nango mposa te, soki bokosala pièce ya français uniquement qu'en français bosala yango wana eza mpona koteka mosala na bino, oui. Mais soki eza kaka ke bozosangisa français na lingala, donc bozototolize, ça vaut pas la peine. Ozomona mpo bozoutilize bambo mosusu oyo eza propriété. Par exemple ozotourne ozosala théâtre, par exemple na eza baremarque na osala bozosala théâtre na bino nde bosalaka boza na kati ya ndako bozodisite ka mwa eloko moko boye ozoloba makambo ya chevauchement, ozoloba je suis ébahi. Donc ozomona eza na contexte oyo bosekisanga mingi bolimbisa, eza na contexte oyo ya makambo oyo bozolobela te na théâtre, parce que il y a des mots qui sont employés que par exemple na bâtiment, par exemple que na journalisme, par exemple que na domaine songolo pakala. Mais bino ce so moni mongo bimi mpe spécial aussi yango botiango na contexte moko masolo o besoin nango ezo concorder te nani, donc bozo ça na pour peut-être que pour faire voir que vous maîtrisez bien le français, mais ça vaut pas la peine parce que na muto ayebi français malamu abuka na oseka, ça vaut pas la peine. Donc botiaka makambo
na contexte vraiment ya chose so omoni ke moyen te c'est bien kokende mpena na lingala mpena oyo ya solo mpo toyekola monoko na biso bana na biso bayekola mpena minoko na bango. Donc yango wana ezalaki na nga mpenza lelo mingi nasuki awa lelo donc nakoti kaka na introduction nasuki nake mosika te donc naboyi kokende mosika mingi mbala nsima nde tokokende mosika mpo ngonga mpe epermettre mpe quand même bandeko bakoka bongo kolanda na mokuse so tokende mosika mingi mona mpe moto abandi kotala mpe alandi yo ti alembi na ye. Donc yango na lelo tosuki awa kaka na introduction soki bakulu bamwela Congo donc les êtres supérieurs bapesi bisusu makasi tokokota bongo na kati bongo tolakisa bino su mayima aza na kati kasi tokolanda bongo ndenge elongo bani te parce que tokosilisa bino mayele ya kokende koluka mikanda oyo esika ezali oyo eza na kaka mikanda longi akokonde mwana nsemi asala biso babrochure oyo mpona epermettre tout un chacun de nous aza na accès nango ya kotanga c'est plus facile ya kotrouver yango na balieu de culte parce que ezali édité officiellement te donc omona yango na balieu de culte neti par exemple biso na Belgique awa toza na chaussée de Wavre 78 bakilte na biso ya bundu ya Congo elekaka wana chaussée de Wavre 78 ya solo bongo mpena na 1050 matonge Bruxelles. Soki oke na Paris donc oke na porte de la Chapelle na rue Rose numéro 29 donc après confinement après makambo nyonso soki esili ok na Paris à partir à 13h rue Rose numéro 29 solo bongo mpenza okuta bato na biso ya bundu ya Congo bazalaka kuna soki otuni bango ya solo bango bana bakoki kozala nango mpo ya bongo ya koservir bino ezala yango kaka à la portée de tout le monde eponi motu te mikanda oyo ezali bongo mpona motu nyonso ayekola mpo soki otangi oyo eyi kopesa yo mposa oya koyekola susu mingi na kati ya lieu de culte parce que awa eza nango kaka 1/10 ya oyo biso toza nango ya boyebi na kati ya bundu ya Congo. Donc yango wana soki oza na mposa na yango soit oye na lieu de culte okozwa yango eza balobi na bango teke oya kosambela ebandaka 13h okoya avant soki omokokoya après okozwa na yo yango soit osengi numéro ya telefone na basite ya Facebook eza nango osengi ami osengi numéro ya telefone okozwa na yo yango eza nango na portée ya tout le monde epekisami te na motu aza na boyebi tanga mpo totonga Afrique na biso ya lobi ya solo bongo mpenza soki motu alingi mpe atanga mingi ezali na kesa na biso mpe moko ya bolingo ya Congo apubliaka yango oke na mire na ye okotanga na yo nyonso eza kuna aza rapporteur amipesa na ye na mosala na ye ya Congo mpona kopesa bato boyebi oyo okokende na Facebook ya mwana Congo Vita Kimpa oyo akomi bongo je suis BDK na nini na ye omona mwana Congo Vita Kimpa ya bongo mpenza ye soki nga natangi me ye akomaka nyonso okotanga yango mpenza mpo ozwa maye oyo longa Congolais mwanda nsemi atiela biso ya solo bongo mpenza bandeko nakomi bongo na suka nyonso oyo napesi yango na zola ngangu lolembo na bolingo nyonso ya tata Nzambe na boyebi na ye nyonso mayele na ye nyonso mpe na nguya na ye nyonso oyo asangisa biso kati na ye donc napesi nyonso oyo na nguya ya Dieu omniprésent Dieu omniscient et Dieu omnipotent ya solo bongo na suki bongo lelo awa na esika oyo busala moyenge ya bakulu beto atiki bino bongo mpenza na nguya ya bakoko na biso nyonso Ingeta Ibobo e Ibobo